Nasala mpenza ba affaire d'etat ya Congo. Mvwama apesa mongamba valeur. Yo ososala nini poto? Akimi wapi na mbole te? Ah, Donc boyaka mbangu mbangu te kaka o edikele nini bino bodikaka na nini? Et puis congolais mapa na ngai to mata to kita. Congolais yo ko éduquer o changer bula congolais comment? Congolais ya moto soki bulu na ye ali et ozalaka yango wana. Congolais tout ayi congolais tout ayebi kaka aza prêtre. Est-ce que je peux continuer? Non, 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 quand j'aurai fini, oui. Ah, mais pas pendant que je parle. Il y a des choses oyo bokomona yango mabe bino tout na Congo ah mais boloba yango te bosepelaka etikela biso. Namona ba journaliste mosusu ti lelo on dirait azo aconfondaka président. Président basi ba changer mais mpo na ye président kaka azali liboso. Nana problème ya président te bino bolinga so na lobi après ekomi makambo. Président oyo aza lelo na poste bino bokanisi soki alingi alala mona yango bien. Il y a de ces journalistes oyo soki ozotali activité na ye mpo na ye azomonaka président oyo azalaki liboso. Le mosusu mpe président oyo alongwaki na ye il en a marre parce alinga pema na ye. Qu'est-ce que vous éduquez nos bino bo yo éduquer l'enfant na nini? Bino boza wana kaka Kofi, Wera, Fally, makambo na bino kaka yango wana. Sans biso mpe bino mpe boza pe te. Bodikaka mpe bana yango na nini? Moto oyo batia ye mbeli, moto oyo nano batia yo mbeli te, koseka ye te. Po toyebi te oyo yo soki ozala ndenge nini. Ngai mpe na saluer bato nyonso to oyo baviva eloko wana, surtout ba mama mosusu babotaka na césarienne. Nayebi pasi wana lelo ndenge ezalaka, naza na mwa idée lelo mpona kobeta na salle moko ezali mwa eleki Bercy ko mpona nabetaki deja na Bercy. Et tokobetaka na salle moko ya bato mosusu bayebi deja na poto bayebi. Oui. Bapropos olobaki oyo edérangeaki bato mosusu, ozo accuse son excellence Bruno Tshibala. Mpo lelo baaccuse oyo eza anesthésie moto ezolobisa. Makala Lomata ozalaka na YouTube? Lomata est ce que kala ozalaka na Instagram? Lomata omoni mokili go ezokenda eloko etikali kaka na mokili lelo echange te, balitisa carré carré banzela nzela, mais makambo ezo change ebele. Ocomprendre? Lomata omoni ntango tabule bayemba na Lwambo babengaka yango featuring, babengaka featuring te, babengaka ke bayemba nzemba nzinzi. Oyebi nzinzi? Obotama nao te? Oyebi nzinzi? Ngungi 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 pa oyebi ngungi eyemba nini? Que je nomme ton ex, c'est ma femme. Parce qu'il y a un homme de vraiment. Tomata tokita ba caméra bozonga siko mpenza bien, tozonga sérieux. Frère yango balobi ton ex c'est ma femme, c'est ma femme. Siko problème eza wapi? Nazo comprendre problème eza wapi? C'est-à-dire ton ex c'est ma femme. Yo mwasi na yo palais aza na ex te? Ozwaki na berceau? C'est-à-dire omoni na makambo nyonso elonga na retenir eza kaka ke eza nga moto na njakomba. C'est-à-dire eza na likambo te nga nakoloba eleka kaka boye. Yo moko olobi ke non, c'est otuteli to olobi ke c'est ma femme. Nga namona yango bien. Nga namona bon sio sikoyo natuna mpenza peuple congolais. So sikoyo nga nalobaki natelemela yango kutu. So sikoyo ezalaki nalobaki mpenza ke ton ex c'est ça. Tosepela ndambu ndambu. Oh! Ozolata deja bilamba esi tosisi. Alilo ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko? Te ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Ba contre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi. Nazo zelo na kati. Landa ngai. Olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye nasukolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? Ah, solution déjà ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga mémoire. Ezo traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Nazobaka solution na soir. Tomate na podium. Bongo koka te. Tono talo kutu. Na Maxi Bio Cafe nazongaka mwana. Maxi Bio Cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Bonjour à tout le monde, bon week-end, vous êtes partout dans le monde, c'est Afrique Info, tout de vrai, de Langue, la méga star de la presse congolaise. Nous sommes déjà à Chobezawa, Showbiz, conférence de presse de Koffi Olomide. L'artiste est euh, Tokamakama Bengi Soto Soloane par rapport à la conférence de presse, il y a show de presse, excusez-moi, Otoro Soane Lelo. Je dis merci à tout le monde, Baza, Baza, Scotché na Afrique Info, merci à, à le véritable code unique, Yaouli Moucheni, merci à Yedo Mopatas, l'homme de quatre chansons, merci à Désolé, mon agence privée, ma mère Zemba, tous, Pépé Mbetolo. Il y a V. Gauthier Mascotte, l'homme du général de banque. Le vrai de Glo Lang, je vous aime. Osez derrière la caméra, merci à Château Franck Stemaille. On se retrouve juste après. Merci d'être venu. Euh, nous sommes ici euh, parce que nous allons nous exercer à, à un petit jeu de questions et de réponses avec les grands Mopao, avec les grands Mopao Nous savons tous l'actualité aujourd'hui est dominée d'abord par le, le concert que les grands Mopao va livrer euh, le samedi prochain, 10, 10 août, dans la grande salle de Showbuzz. Et puis il y a la chanson Pi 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 qui est déjà dans nos bacs, la chanson qui a connu la participation de NASA et de K-Black. Bon, il y a aussi la chanson euh, La femme de quelqu'un, où le grand Mopao était invité par son, son frère, son jeune frère Singila. Il y a aussi pas mal d'actualités parce que comme nous savons tous, depuis son premier voyage en France, euh, il n'a pas livré, il ne s'est pas livré à un tel exercice face à la presse ici chez nous au Congo. Il a fait en Europe, mais ici, il n'a pas, il n'a jamais fait ça depuis son retour. Et il n'y a pas de question tabou. Nous connaissons tous euh, les génies du grand Mopao. Nous connaissons tous euh, comment il répond aux questions. Nous n'allons pas vous interdire de poser euh, telle question ou telle autre question. Mais j'aimerais que nous restions dans les contextes de notre, de notre rencontre, notre point de presse, que nous restions dans l'actualité, que je rappelle, qui est dominée par les concerts du 10 août. Il y a aussi la chanson Pi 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 et l'album euh, qui va, qui va sortir, qu'il a, qu'il apprête à nous, à nous donner très prochainement, l'album des albums Légende. Euh, on a déjà pris un petit retard qui, qui est dit euh, involontairement de notre volonté parce qu'il y a, ils ont parlé de notre, de notre, euh, qui n'est pas dit à notre volonté parce qu'il y a le, le responsable de la salle qui s'est excusé devant vous. Il y avait une autre activité ici avant, avant notre, notre rencontre ici. Donc je ne vais pas monopoliser la parole. Je ne sais pas si mon père a un petit mot à, à vous dire avant le jeu de questions-réponses. Bonjour euh, euh, les amis. Euh, en fait, je ne suis pas en retard. C'est moi-même qui l'ai appelé pour qu'il me confirme que vous étiez déjà là. Donc j'attendais, j'étais dans mon studio. C'est ça. Mais bon, si vous, vous avez euh, d'autres préoccupations, vous, vous savez le respect que j'ai pour votre métier. Donc je me ferai le plaisir d'essayer d'apporter des éclaircissements aux zones d'ombre éventuelles. Pour le reste, euh, je vois que vous êtes fringant, que vous portez bien. Moi, je suis, comment dirais-je, à 83% de ma forme. Donc c'est déjà ça. Donc si jamais il y a quelqu'un qui... Euh, je salue la présence de Popol, de l'éminent Franck et tous les autres, je ne connais pas tous les noms, je m'excuse. Que soyez euh, rassurés de, de mon respect euh, pour chacun d'entre vous. Donc si jamais il y a une question ou une autre, moi je suis là. Merci. Et je remercie aussi euh, Jumpe, le, hein, le maître des lieux, qui a bien voulu nous accorder cet espace pour, euh, pour euh, nous entretenir. Euh, quant à nous, mardi et mercredi, on est en répétition dans la grande salle pour préparer le concert. Donc s'il si y a ceux qui veulent éventuellement venir voir, c'est pas interdit. Mardi et mercredi, ou mardi ou jeudi, je verrai. Mais en tout cas, mardi, c'est sûr. L'après-midi. Merci beaucoup. On va commencer la série de questions-réponses. Ok. Déjà, euh, bon retour au pays parce que vous êtes na mboka. Normalement, euh, question na ngai ezali kotuna mopao mokonzi par rapport à titre oyo ya la femme de quelqu'un. Je sais pas ce qui s'inspiraki na nini par rapport à cette très belle chanson oyo na nazwi temps ya koyoka. Et puis euh, featuring ya yo na Nazar, ça s'est passé très bien. Et puis ok na biso nini na coupé décalé, je sais pas soki bande mpenza komanke yo bagenre ya eloko wana parce que okoti na bain na biso oyo nde tokopasoki te ke Koffi azongisa biso lisusu na bain ndenge musique ezokendeke rumba bien sûr mais non hip hop bongo moke na kati featuring wana mpe esalaki bien. Et puis ma troisième préoccupation, c'est par rapport à au 10 août, au 10 août, mpona concert ya 10 août, toyeba soki omema biso kaka na répertoire comme d'habitude, euh, programme avec ces très belles chansons. Et puis euh, namoni oui, je suis na polo ya je suis mama Annie, je suis mama Annie. Je voulais juste savoir euh, c'est par rapport euh, na eloko na nini wana parce que toyebi masolo ebetama na niveau ya poto par rapport ya buzoba esalamaki par rapport ya mama Annie. Moi aussi na niveau ya réseau mpe soki bapona ngo mpe eza mpona mpe nalata esala. Voilà. Yango nde babenga coupe décalé. On a mis coupe décalé. Allo, maman? Oui. Wana nde pipipi, yango nde babenga coupe décalé. Tima fo na kati. Nayebi te, namonaka musique ezaka musique, les autres eza kopesaka makombo ya kososisone boye koza bapreuve ane ke biso wana tokoteli kobeti nayebi soki banaza musique na bango ya coupe décalé, naza mpe na coupe décalé. Sincèrement, nayebi te, nayebi te soki yango nde coupe décalé. Sincèrement nayebi, mais mpona ngai yaka nzembo barencontre bongo, mpona ngai eza bien na musique. Musique mpe ezo évolue, bana na biso bakomi koyemba grave, donc tokoki kosala te loka to ignore ndenge bango babimi lelo. Ezaka nzembo, apparemment eza bien. Donc voilà quoi, eza bien. Mosusu eyaki nini? La femme de quelqu'un, non, oza na mwa erreur, oza na kozanga koyeba moke. Eza nzembo ya Koffi te, eza nzembo ya artiste moko mpona ye Singa, un grand artiste. Nainvitaki ngai, nayoki yango nga mpe nga nayebi moto liboso na sepeli naza bato nyonso mpe na sepeli ntango yoka mpe na sepeli na bi ah nga mpe nameka kotia mwa balobani na français na apporte mwa kingai quoi. Donc mpe na nasala oyo nasali, apparemment mpe ngoleki bato basepela mpe mwa ebele mpe bazocontinue kosepela. Donc quelque soki mingi na précise na kati wana. Question mosusu ezalaki je suis mama na bino, mama na ngai bafingaki na ndenge moko mabe. Kamwi kutu na bino bapresse elekele nango eleki yango kaka kuna lokola bamoni eloko na moko. Soki eza Koffi te, elekaka. Soki ezalaki ngai mabe na bango bangai mpona mama na ngai, nandimi te nde elingi ezala. Lelo nayi kosolola na Kenya kaka mwa likambo wana. Lelo babenga moto na bango tosolo vraiment osili sikoyo, mais tala kaka eloko ya Koffi tobeka ti lelo ya lelo ya mama na nga très affectueusement. Je suis mama olinga te, aza na papa déjà, aza na azali azokundana na santé déjà, azala bafinga ye même si bapoko bafrank mama bino boyora na bino eleka nango te. Nalobi proportionnellement, soki ezalaki ke Koffi moto nandimi te ke esalaka. 10 jours ete calme non. Voilà, toza mo ebele oyo eza bato ya Belgique, bana Bruxelles oyo baye mpona concert ya bana de vacances nde baye bango basali biso tosali ya biso oyo eza bango na wana alataki. Peut-être que Gabriel okomona yango boye, peut-être touche bino que ah mama. Nayebi soki taille na yo ezali te, 2XL, pardon, ezali donc kaka na X. Alors moi, je veux revenir un peu sur votre séjour en Europe et revenir pour l'actualité du séjour. Ah ouais. Oyo nete mwana na ye moko mais omwana kaka teza. Voilà. Alors, je voulais dire. Ekosala mpe bozi te, oza suka na boga. Ah, yo moto otirer ma responsabilité. Voilà. Voilà. Je voulais revenir dans séjour en Europe pour dire que vous nous avez laissé un peu un goût d'inachevé par rapport à la situation que connaissent les artistes. Vous êtes un aîné actif, je souligne actif. Et être un aîné engendre des responsabilités. Donc tout le monde s'attendait à ce que, pendant le séjour de Koffi Olomide, qu'il y ait quand même quelque chose de concret. Pas seulement l'arrivée de l'embargo ou quoi, mais au moins quelque chose d'avancé concrètement par rapport à la situation des musiciens. Et vous êtes revenu, comme j'ai dit, avec quelque chose d'inachevé. Moi, je voudrais savoir, dès que vous êtes de retour ici, avez-vous entrepris des démarches avec les autres musiciens pour leur expliquer la situation que vous avez trouvée en Europe et essayer d'ensemble ensemble, trouver peut-être des voies et moyens pour évidemment achever les démarches que vous avez commencées au niveau de l'Europe? Ça, c'était ma première question. Je réponds à la première question. Mais avancé monene, monene mpenza esalami liboso, bacombattant, bandeko na biso wana bazalaki bloc, musique ebeta so te. Lelo bakomi ndambo bandimi ebeta, ndambo bandimi te. Oza courant, eza énorme, énorme avancé. Sikoyo bato oyo balingi te, apparemment bakoma koma mwa minoritaire. Eza eloko moko monene, avancé monene. Namona combattant moko abimaki na revolver, aomenacer nga, bato tu bamonaki. Lelo akoma pili peti ya Koffi Olomide, ye moko te na bandeko mosusu. Ngai nalobaki banda kala ke bacombattant oyo ngai nabengaka bapatriote baza na droit mpe na raison ya koloba makambo ebele oyo balobaki. Ngai moko na télévision epai ya collègue na yo Nati Lokole, bato mosusu mpe babenganga on dirait combattant moko boye na makambo mpe nalobaki. Donc baza na raison ebele, mais format kaka ke evandaka epai ya bamusicien wana nde lelo mpena. Lelo raison nango ezoyebana mpena bien susu te. Raison nango todisserte ebele à ce sujet, mais ezoyebana mpena lisusu te. Ngai nalobaki mpe na répété lelo awa, j'espère bolanda nga mpenza bien. Ngai Koffi Olomide, ntango nautaki na Poto, makambo concret ebele esinyami na papier ya minene. Alors boyeba bango kala te, mais en tant que aîné oyo olobi, nakobeta miziki te soki bacombattant nyonso tu te balobi ke oui, tozongisa miziki na biso ya Congo. Ngai personnellement, donc bacontrat e banini, c'est bon, mais nakobeta yango te soki bango tu. Nalingi te kosala passage en force, nalingi te kozala motu moko oyo ondire kaka po asemer zizanie, aséparer bato te. Ngai nazolinga par la pédagogie, par l'échange, par la discussion, par lisolo, to comprendre que musique n'y est pour rien. Talaka oyo elekanaki ya ndeko na biso Moïse Mbiye, apparemment eyaki concert, par exemple bainvitaki na banigérien. Alors concert ezobeta, bango bayaki libanda: oh non, Moïse Mbiye akobeta te. Moïse ayaki concert mpe aye te. Or moto ayaki pas honoré engagement azwaki vis-à-vis ya bandeko nigérian. Namona na video, bavideo bandeko batiaka na internet, bato baki libanda: non, bato mo bazoya, public ezo: non, bino boyoka soni te, Congo ezosala, bokota ndenge nini? Mosu alobi te, oyo aza moto ya Togo, oyo moto ya Nigeria, bango baleka. Mpasi na nga mpenza eyaki wana. Jour wana namitunaki: est ce que mpo musique ya Congo ebeta, il faut bachanteur congolais bakóma na bango bangolais, bacongolais ya Braza, batogolais, tolongwa bacongolais ya Kisasa? Soso tolongwe kaka yango, tolongwe mpe na problème wana. Est ce que faut tosala bongo? J'espère que Bako obliger biso tokoma ti na point wana te po tolingi mboka na biso. Po c'est très facile que lisanga na biso bloc ya ba musiciens tolobi ke bon lokola problème osila te, biso tovivaka na mosala na biso, bobosana biso, biso tokomi na biso, moto na moto aluki ekolo na ye moko, asengi passeport na bango. Mais je ne souhaite pas que tokóma ti na point ya ndenge wana. Nga alingi kaka ke toya kocomprendre kaka ke ndenge nini banzembo oyo Wenge, Fally, Viva, Victoria, Bozi ayembaka, banzembo kaka bayembaka yango na États-Unis, na Angola, na Burkina, na Soudan, na Afrique du Sud, na wapi, soki kaka ayembi yango kaka na Paris, Congo ebebi. Je ne comprends pas, parce que musique tout obetaka te, oke wapi, olobi odire ozwi bavisa so ya wapi, bato bayaka bacongolais, omonaka mwa ndambo ya baafricain moke bayaka, mais bato bayaka kaka biso bana mboka. Alors comment voulez-vous koyemba nzembo na yo na Tchad, okoyemba yango na même na Italie, okoyemba même na Italie, na Russie, na Chine, donc biso na Danemark, mais soki kaka Paris na Bruxelles, soki oye na Londres, mboka na bino, soki tola mboka wana, likambo nini nango eleka na Congo? Deuxièmement, lelo yo ozalaka na Londres, lelo baweekend ebetaka kaka banzembo ya Kofi, bato tu bayebi na bakaraoke, babiango nini, baterrasse, banini, bacafé, bacabaret, banzembo na biso bainterpréter yango na baartiste, problème eyaka te. Kaka banzembo wana kaka ebetaka, problème eyaka te. Mais soki ekomi kaka Kofi ye moko aya oyema nzembo na ye, Fally ye moko ayema nzembo na ye, Wera ye moko ayema nzembo na ye, ekomi problème. Place tozo comprendre te yango wana. Et puis makambo yango ya politique, nga nayoki apparemment Manda auti obeta kuna kote ya babutembo, non, Manda chante, non, nayoki mwa eloko moko bongo, Manda akendaki bakote kuna abetaki, eza nini finalement? Donc c'est ça. Donc nga nalobi que soki toyokani te, parce que bacongolais toza capable ya koyokana, ya kosalela intelligence, ya kosalela mayele, ya kosalela bwanya, toza capable. Eza kaka te mboka kaka dans le désordre, tokendaka bongo, tofinganaka, toyokanaka te, tozalaka jamais, non, toza mpe bato moko capable. Donc moi je pense que temps oyo, temps eza so mosika te oyo ekosala ke bandeko na biso wana tobenga bacombattant, onga nabenga bapatriote, bacomprendre que musique n'y est pour rien, musique n'y est pour rien, parce que na bafeti, na bamariage, musique ebetaka nango kaka, na bacabaret wana musique ebetaka kaka. Ndenge nini kaka soki artiste aye oyemba nzembo na ye nde ekomi crime moko soki ya ndenge nini? Donc voilà likambo ngai naloba yango wana. Eza mawa mpe eza mpasi yango wana ki star ya bastar ki nayebi kombo na kobenga yango te. C'est-à-dire biso nyonso to toza na objectif moko, mais il y a de ces égos, il y a de ces babiloko moko boye oyo subjectif oyo toko comprendre te, oyo osala ke même nga nde nakuta na bacombattant na bavideo eyaki etambolaki, nazwi titi ndenge nazwi bamenace, mama na nga afingami mpo na intérêt ya Kofi te, mpo na intérêt ya Kofi Olomide te, eza mpo na intérêt ya musique ya Congo. Banani babetaka yango? Bamusicien ya Congo. Kaka mpo na baconsidération moko bino boyebi moyen toloba d'une même voix. Moi je pense que soki tolobaki d'une voix nde banda kala makambo esesila, parce que quelque part mpe bacombattant bamonaka baza na interlocuteur te, baza na bato moko, c'est-à-dire na mutu, c'est-à-dire bamosusu nayebi ke bakotala nga, biso batala nga de loin, bacalculer nga na mosika, aye vie wana ke boye, soki le mosusu lelo, bon, ça va, esili, bobeta bango tu bakoya kobeta. Ti lelo nazwa même tao, non, grand frère, collègue, en tout cas courage, rien, eloko moko te. Nazosenga mpe eloko te, nga naotala kaka, nakosenga mpe eloko te, nazotala kaka. Peut-être mpe nde nalobi un jour moko mpe oya oyo tokocomprendre que il faut tosala bongo, bayoka biso mpe d'une seule et même voix mpo na sujet wana. Tolobi te tokoma bapire bamasta, totambolaka ensemble, non, toza na cause moko boye. Il y a moyen que à l'occasion tosala de sorte que toloba d'une même voix pour peut-être tous s'en sortir. Jusque là ce n'est pas le cas, c'est très dommage. Oza je crois à 83% ya santé na yo. À un moment donné, yo yo quand oza na combien? Santé na yo eza. Non non, tolobela yo. Te mais yo quand ya combien? Jusqu'à l'heure tolobela santé na yo aussi ça va. Donc l'effet oza na 83% wana pona biso eza kosepela puisque oza au-delà ya 50% et juste après wana production ezali. D'ailleurs depuis na soli na na popo na oyo nde na 87. Alors plus osola ezomata. Ah Dieu merci. Et santé na yo ezalaki mpe préoccupation ya bato ebele. Je crois nakomelaki yo mpo tosouhaite yo prompt rétablissement parce que mpo na biso eza yo fobika mbango mpo continue kosepelisa bato ebele balingaka. Mais à un moment donné bato ebele mpe bazali komituna ba question est-ce que Koffi aza déjà à mesure ya kolivre concert parce que obetaka déjà ba concert mais kokutanisa biso boye je me rappelle la dernière fois moi ke nabosana ezalaki Koffi à la carte concept moko ezalaki oyo tokutanaka mpo totuna yo mituna par rapport ya concert wana nakozonga na santé na yo oyebisa biso 83 wana eza mpo yo moko oza kose sentir bongo to mpo médecin moto ayebisi yo ke sikoyo oza mpenza na makoki ya kobeta concert wana. Mpo na métier ya monganga eza experience moko unique. Na profiter na saluer bato nyonso tu oyo ba opera bango na banda koyeba te nini wana lelo oyo naza na kati ya likambo wana donc je sais ce que c'est c'est-à-dire moto mosusu akoloba yango avec légèreté avec désinvolture avec mwa mwa bongo bongo mais motu moko te ayebi ndenge vie na ye kosuka motu te bato misusu bakoma kotambola na velo ya bahandikape bazala kokima mbango donc nga na kopesa conseil il faut pas okanisaki motu so azalaka na hôpital l'hôpital esalamaka mpo na ye to motu so batie mbeli ya monganga mbeli ya monganga esalamaka mpo na ye donc malamu eza te koseka moto oyo batia ye mbeli ya monganga na salue bato nyonso to oyo bazwa problème de santé lelo azanga normal après nga mona bai non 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 makambo oyo première fois na subir navanda nano na hôpital yango mpe bakende na nga saisai kuta alobi okanisa wana saisai maloba saisai donc euh, navandaki na nga nanu nakomi mpe bien bon na voyage nazongi normal donc napesi vraiment nzambe merci napesi mpe bamédecin wana merci napesi mpe bato nyonso tout oyo baza compatissant oyo bayokaki mpasi mpo na nga napesi bango merci nabetaki déjà samedi oyo elekaki na feti moko eyaki awa euh, tokobeta oyo ya biso moko papa ngwasuma avec bapipipi mwa ba, ba, la femme de quelqu'un hein? oyo moi c'est mon pao tokobeta yango samedi le 10 na obenga bato baya nde nalobi na publicité wana moni nga lelo nali po moto batia ye mbeli ya biki a moto nzambe atie loboko moto na njakomba c'est moi donc baya bao baya mwa connaissance ya médecine baya baya mwa batonga mwa bapansement on ne sait jamais quoi donc baya nazala sisa ezala sisa bato baye ebele vraiment naosepelisa bato question moko mama omba atunaki nabosani donc ba non assistance ekobeta ba sans anesthésie ekobeta ba pipipi mpe ekobeta ngobila mpe ekobeta jino ekobeta donc répertoire na ngai quoi ya nga Koffi Olomide na banza peut-être c'est l'un des deux plus gros répertoires na Congo ndenge ya mabe te quoi ekobeta banzembo to wana ekobeta na sepelisa bato mpenza quoi euh, et puis mwa bakri na ngai oyo ezosalaka bato basepela na mboka batata mobimba tout ça yango mpe kozala donc euh, namonaka frank stemai te mais naza sûr akoya po azotalela ngai na kebakeba est ce que vieux vraiment est ce que bon popol kutu naloba te bilomba na ya sika ye nango na besoin mpenza bima bamona yango donc euh, donc tokutana mpenza samedi quoi voilà donc euh, na je crois étant leader d'opinion puis bamessage no ezalaka mpe porté par rapport ya baexpérience mosusu ozosala na vie ezopermettre yo soit tokoma mpe nzembo tosala mpe concept tosala eloko moko juste mpona koaccompagne bato bazoleka na expérience wana bien que euh, le fait ozala valide bato bazo remettre yango en cause jusque là mais euh, message na yo fort eza nini de la maladie à la guérison. Non, d'abord nazali malade. Ata na malaria, ba biloko wana ba fièvre te. Donc navandaki mpo il fallait basala nga depuis. C'est moi-même qui ai choisi le jour. Nga moko naponaki ke tosala yango lelo. Omoni ezalaki kaka ke so batie nga tonga moko boye navandi na nga ata 4 mois. Mais namonaki ke nazokenda na age, so nalobi kaka nazelaka nazelaka ekosala bien te. Et docteur alobi na nga oui, c'est la sagesse. Donc naza te naki malade oyo ya genre hein, net moto akoki kolia te ke te. Donc ti nakota ti na meme naolia naopona biloko nalingi kolia et tout et tout et tout. Donc euh, hein, grâce à Nzambe quoi. Donc euh, question nini encore? En fait, le message oyo. Message eza kaka que message eza kaka que moto oyo batia ye mbeli, moto oyo nano batia ye mbeli te, koseka ye te. Po toyebi te oyo ya yo soki ozala ndenge nini. Ngai mpe na saluer bato nyonso to oyo ba viva eloko wana surtout ba mama mosusu babotaka na césarienne nayebi mpasi wana lelo ndenge ezalaka naza na mwa idée lelo parce que biloko wana toyokaka na lisolo donc na saluer bango surtout ba mama parce que oyo babota neti na, na césarienne en tout cas baza mpenza ba vaillante donc je les salue je les vraiment je les remercie na remercie mpe ba médecin parce que médecin mpe soki obebana na ye oyebaka te le mosusu oderange to nièce na ye ah, akokomisa mpe handicapé lokola je na remercie bango parce que ngai basali nga vraiment vraiment avec amitié avec considération avec préoccupation na remercie bango médecin na nga docteur Ntalaja aopéraka na Belgique aopéraka na Maroc na Afrique du Sud na France ti mpona mpo ozwa ye fo ozwa rendez-vous ata 2 3 4 mois avant donc azali deux fois lauréat meilleur neurochirurgien d'Afrique docteur Ntalaja deux années année ezalaki ye na Afrique bavota ye meilleur neurochirurgien de l'Afrique quoi mpona bonoraire na ye na koloba te mpo mona moto abule kaka. Mais je voulais savoir ntango orépondre na nzela ya poto oretrouve biso ba studio ya kala habituel eloko nini oyo Koffi aretrouve ebandaki komanke ye comme ajout na album Legende? Est ce que ezalaki ba featuring, ezalaki sonorité ou ba studio? Donc ça c'est la première question. La deuxième, c'est de savoir par rapport à phénomène combattant, on a renchéri au grand, au grand frère. Allez, allez. Naye komona mpenza ke studio na nga eza danger. Omoni mingimingi ko biso banoko tomona ale biso bapetie mike bapembe balekala banzela tomona bango biso ba nzoka na palais ça va. Donc voisin mpenza mona la femme de quelqu'un ok. Naye mpenza komona ke studio na ngai ezalaka bien. La preuve baesclave baalidor babiloko wana tu banyata kans esalama na palais. Nakendaki na bastudio wana mpo featuring ya suka ya kindoki mwasi moko bokomona ye Charlotte Dipanda, c'est-à-dire moto akotia Cindy Leker na mwa mbrouille na makambo oyemba ye, mais talaka Cindy Leker. Et puis sikoyo naye koyeba mpenza ke non Congo boyebake bozalaka na Cindy Leker, mais mwana wana ayebi aza na babiloko moko boye atiaka na voix na ye nayebi te. Toyembi na ye mwa rumba moko kaka bastyle oyo mikolo oyo mwa mwa langolo nzembo nanga mwa kala ameki atia kaka na mwa mise à jour quoi. Toyembaki yango na ye vraiment rien à dire. Na retrouver studio nasala album à loi, studio na tosalaka wake up, studio nasala comment dire ultimatum, voilà studio yango yango voilà comme na Guillaume Tel. Donc eloko na koloba kaka ke nakomaki rassuré ke naka na studio moko ya bien nde naza boye. Nauti studio, nauti mpe na studio, nauti mwa boulot moko nasala baboulot ya privé ebele ya mpe so boyebaka bato basengaka nga banzembo na bango babalani baanniversaire baboye ebele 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 quoi. Donc eloko ya nani yango wana oyo ya banaza parce que bango baki na poto naza banda kala aza ko exprimer souhait que tobeta na banda bino omona deja na biloko wana ba Instagram banini azwaka banzembo na ngai ndemisa kosala mwa baboye tout ça bo baza wana babana na biso grand artiste mais mwana na biso na age ne aza age ya bwana na nga. Donc tokutani eleki mpenza propre, donc c'est-à-dire tosisi koyebeta omona mpenza artiste ye moko vie omoni te awa tobakisa boto ti nzembo ndenge esilaki abandi kotuna nga bongo clip jour nini. Ah ah bapeti batuna mutu clip non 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 vraiment eloko wana nayebi te clip mpe omoni yango un mois ekokoka le 6 mai le 6 tokomi na mwa 2 millions na biso mwa 2 millions wana. Donc nzambe azosunga tokende ngo malembe le 10 oyo eloko oyo osala ayebi te le 10 oyo tobeta awa nangi namatisa nano mwa vitesse moke papa mobimba esangani na papa Ngwasuma. Donc premier générique ya légende ekobema. Donc wana mpe so bokoyebisa bato pour vraiment bato bazela yango mpo basepela na niveau moke te. Donc générique ya liboso komona yango Papa Ngwasuma, eloko Ronsara ayebaki te na master na ye, nga moko napesi bino. Le 10 ekobima kaka na 18 heures ndenge ezalaka. Donc générique na biso ya liboso eyeba le 10 oyo. Angelu Santel bazotravaille déjà na batutu na basandra na ba Mafulu, équipe ya mikili avec Christelle Mangaya sur nino na babiloko ya mindele wana napasi bino bakombo nango. Donc voilà, info na koloba yango wana. Deuxième question ezalaki komona te na de combat ezali ebele mingi, azolanda oyo ozokima. C'est une bonne nouvelle. Molobi à tout à l'heure que au moins baoyo bakomi pour que baconseil ezonga kobeta na Poto baza majoritaire. C'est une bonne chose, mais est ce que Koffi Olomide kodévoiler biso même pas nyonso, mais ba raison oyo bango, soit makambo bazoreproche bino po conseil ebeta so te na Poto? Soki oyeba, parce que bosolo na bango naki le combattant, eloko nini ozocontinue komata kanda na bango etinda bango bobeta susu na Poto te? Et na même question, na volet mosusu, leki na yo Fally Ipupa atie concert na mois de février 2020, babillet esesili, salle Bercy, c'est déjà la publicité. Est ce que ndenge osolo na bandeko bacombattant, aza na combien de pourcent ya chance babeta concert wana? 100. Na droit te ya kopesa bino date mpona kobeta na salle moko ezali mwa eleki Bercy ko, mpona nabetaki deja na Bercy. Tokobetaka na salle moko ya bato mosusu bayebi déjà na Poto, bayebi, mais nalingai nalingi te nabanda dia koloba ngo. Ntango nazoloba majorité ba pour na compte bacombattant te, nazokozala mpe nakozala mpe na erreur na place wana. Disons qu'il y a de ces combattants oyo baza pour, bazoloba ngo mpe à visage découvert. So baza pour ou contre ou moins, wana ya peut-être important te. Mpo na nga, le plus important ezalaki biso tout bacongolais, combattant ou pas, tozala d'accord que musique tokosacrifie yango kaka bongo te. Mpo na nga, problème yango wana. Donc eza kutu teke bazala majorité to minorité, mpo na compte bango te. Naza mpe lemsu, ntango nazoba majorité mpe nakozala lemsu mpe naza na erreur. Donc loba na aya, loba na aya. Donc Eloko nini oyo pene bayebisaki yo? Bon, nga nayokaka ke o toza bakolabo, toyembela gouvernement Kabila boye na boye boye. Nga nayokaka ya nani mingi yango wana. Sikoyo bato tu baloba, mais gouvernement wana Kabila elongwa déjà, ezalaka lisusu te. Donc cause wana eza so na baeffet moko te na ndenge ya logique. Soki ezalaki vraiment que po soit disant toyembela Kabila, mpona bato babetaka miziki, nakotangelo bato bayembela bango te Kabila, baza ebele, bakoki koloba te bato wana bayembaki te, bango babeta. Soki cause yango peut-être ezalaki wana, so mpo olobi kaka boye, omona kaka mbilinga bilingi econtinue kaka. Donc c'est-à-dire cause yango de façon exhaustive eyebanaka kaka te. Eza kaka ke mwa nko, mwa peut-être kanda moko kodéborde. Non, koloba jalousie te. Bon, combattant akono jalousie moto abeta musique, bayara mosala moko te, bayara porte moto ako jalousie Frank Opol ou bien Gisèle o bango na bango bajournaliste. Ah, le mosusu azwaka bainterview bien. Ah, mais bosala mosala jalousie, nga na bato mosusu baloba bongo jalousie te. Nga na d'accord te ya jalousie. Combattant kozala jalousie ya musicien te, akozala na jalousie ya musicien te. Donc eza kaka ke toluka moyen moko to comprendre. Nga na proposaki même mpona retour ya musique, je profite mpona loba yango lelo awa, bamusicien bazwa engagement comme cause oyo bacombattant babanda koloba ezalaki ke bandeko na biso basouffrir na babeni, na bawapi, bamboka babutembu, tout ça. Concert po ebeta na mboka tel, bacombattant ya mboka wana baye bazwi 10 ya recette na compte ya caisse sinistre ya Beni, ya Butembo, ya bamboka na biso oyo baproblème ezali. Nga na d'accord nango. Ekozala façon moko ya koresponsabiliser artiste, artiste atia mpena la main dans la pâte na makambo ya bandeko na ye ya Congo. Donc artiste oyo alingi kobeta, asoli na bacombattant. So alingi kobeta na Luxembourg, soki na bacombattant ya Luxembourg, bacombattant bazala mpe na porte. Ntango musique osila, 10 ya mbongo na ye ekei na makambo ya koaider bandeko na biso. Voilà une solution ngai namonaki na proposer, plutôt que tokende na bazar kendo biso tochange na biso nationalité mpo to bando obeta. Omoni ya na sens te. Wana eza par exemple une des idées ngai na proposaki. Mais naza sûr que na moment oyo tozosolola, ba Eric Mulalu, bababin, bapeti nanga, Bokechu, ba Ramsès bazosolola mpo babato. Bana conscience balobaki que Kabila Kabila aza sous président te. Nga nasi nayoka meme que mokonzi ya bacombattants ezalaka Tshisekedi à l'époque, nayokaka mwa bor mwa bongo, nayebi te soki nayokaka mabe. Azali mpenza kopasser pour motu mondele, asolola na bango bien na époque ya Kabila. Donc biso baoyo tosala noki te. Azalaki combattant mais ya UDPS. Neti nga sikoyo na combattant ya Congo, ngai na ya mama na ngai. Donc totala mpenza bien, est ce que mpenza musique ezosengela kaka ke ekufa mpo na cause nini, mpo na raison nini? Moi, je ne sais pas, mais nakozala na monopole ya raison te. Nde mosusu mpe façon na nga de voir eza ya mabe. Nzambe kaka yini ayebi. Émission osalaki na grand frère na biso Nati Lokole, Kofi, chaque fois olobaka makambo mboka, olobaka nango, mais edérangeaka bato. Cette fois-ci, Kofi oyaki, ozalaki na kanda contre Son Excellence Bruno Tshibala. C'est à base de quoi, Kofi? Bato to bayibaka bambongo, batongaka bandako, bondire ndenge ozala koloba, ozalakisa to kaka oyo tomonaka na ndenge bake Son Excellence Bruno Tshibala moto atonga yango, oyo lelo bakizo ke anesthésie tosali koloba makambo wana. Deuxième question nango eza, Kofi, un musicien populaire, obetaka baconcert, oza moto okendaki poto, bakombata kosola bien, pourquoi obeta concert moko na bapeuple bazanga mbongo wana, okotika yango na mama ye mokobisa bato bakanga bango babota bamama surtout? Nakosa te question liboso, nakomelela deuxième question. Ya liboso eza question par rapport émission osaki na Nati Lokolo, bapropos olobaki oyo edérangeaki bato mosusu, ozo accuse Son Excellence Bruno Tshibala, oyo lelo bakizi oyo eza anesthésie moto ezolobisa. Première question nango orépondre bien. Deuxième question par rapport badire na oza na problème même ese Bruno Tshibala. Non, c'est très nalobi kala mwa calme. Bato bakize yo ozalaka na problème na monsieur Tshibala par rapport badire na question nanga, bozalaka na problème na ye, oloba makambo olobaki. Deuxième question, Kofi, mokolo obeta so concert moko populaire, mbongo wana loko olingaka bamama mingi, je suis mama ami, osangisa mbongo wana, okende yango tala bokuta ozi bamama oyo babotana bacésarienne, bakanga bango. Ezomona oza très jeune, oza kaka na ba 38 ans boye, oza très jeune. Nalingaka mpo corriger so tuni baene na yo neti bapopole série moko bonaka na société ya babus, babus mpenza minene na Kisasa awa, bayibanga yango moko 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 ti ekenda. Nabandaki kofuta mbongo na mama yimo mpona kolibérer bamama oyo bakangaka bango na bana. Bajournaliste oyo bakakala lelo wana bayebi likambo wana, mais eza genre na nga te, mama Gloria Olangi, Olangi Gloria, ke nasalisa mutu bona ye na caméra na mwinda naloba. Mais soki eza ke mpona obike nazomona ye te, eza mosala esenga ndenge wana. Soki eza ke tobeta baconcert mpona toyede bato, pourquoi pas? Mais toujours est-il que yo ndenge ovandi wana lelo, oyo ngai nasalaki lobi mpo nasalisa motu, oyebi te mpe na besoin koyebisa yo te. Sikoyo bato baya kotala miziki na ngai, mama, nini elobi soki bango baka babola to baka banani te? Te, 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 te. Kojugeaka motu kaka boye te. Nga nde naza, oyebi classe naza te. Okanisaka naza na classe oyo okanisaka, mais oyebi te. Donc ntina ya moni na se oyo toyali, na se oyo toyali oyo na mokili ya Nzambe, moko te aza na droit ya kojuger moninga moko te. Loba na moninga préoccupation na yo, mpasi na yo, osololi. Mais bato baka na mwa mwa mbangu mbangu moko boye ya kojuger bato, eza bien te, parce que baza na droit wana te, baa na mandat te ya kojuger moninga. Na banza na yimbango na nzemba parking ya bababa. Donc nga na eloko moko te ekotina nakanisaki oyo moto apasi, oyo moto apasi te. Nga nde moto soki andenge, non, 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 nga pasi oyo naza nango okoyeba te. Yo mpo nano eza ndenge oza wana, mama Olangi, nano bafinga mama na yo na internet te, parce que pasi oke bafinga mama na yo oyo abota yo moko te, abetaka miziki te, bana nde mosusu baa na bango na misala mosusu, bafinga mama na yo na ndenge bafinga mama na TV, mpasi wana eleki mpasi ya kozanga lipa na ntongo. Bato baolanda nga nayesi baopesa raison. Donc kokanisa kaka te mpasi ezalaka ke ye azwaka 40 000 dollars, ngai nazwaka 100 dollars te. Vie ezaka bo mutu mpo mutu moko te alalaka nzala na mutu azwaka 50 dollars par mois, na mutu azwaka 100 000 dollars par mois. Mutu moko te, mutu aza na bandako 10 na mutu aza na ndako moko ya babenga nini, ya ndako ya ndele bikok, mutu alala libanda aza te. Bato baa na bavoiture oyo bakenda mbangu mbangu na bato bazwaka bawewa batambola na makolo, tomonaka ata mutu moko alalaka na libanda te, sauf oyo tobengaka baseke, balalaka bongo na volonté na bango. Donc nga na na droit te na jugeaka bato boye na boye. Deuxièmement, naza awa pe te mpo na juge bato ke ah oyo azanga kamata, oyo azanga te. Nga nani yango? Ngai nani yango? Donc voilà, mais soki ngai nasali epai ya semblable na nga, prochain na nga, humain lokola nga, permettre nga namona yango inutile, inutile ya koya koloba yango devant ba caméra ya télévision. Merci. Je suis chanteur. Chanteur comme l'a été, comme l'ont été Michael Jackson, euh, Julio Iglesias, Johnny Hallyday, euh, Beyoncé, Papa Wemba. Je suis chanteur. Ces gens-là ont le droit d'exister, les chanteurs. Il n'y a pas que les prêtres hein, ou les euh, monseigneur nde bana droit ozala na mokili. Non, mokili ekozalaka baeglise, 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 baeglise te. Et puis baeglise yango basango bazobota te. Oui, oui. Bazosala, non, s'il vous plaît, si si nanu te. Basango bazobota. Toyoka mpe baprocès mosusu mpe esango baviolaki mwana mingi bango ya mingi bana mibali ya mike. Biso baoyo makambo toyebi yango te, justice ya France elobi. Vous comprenez? Donc permettre biso tozala na profession na biso chanteur digne d'être respecté. Parce que namonaka ekoma lokola mwa genre moko boye ba éducateur balinga na côté classe mpo nazala éduqué. Mais nga na nanga oyo tobengaka couramment monsieur te. To pour nga nali chanteur avec les défauts, avec les qualités ya boulot na nga. Omoni bato biso baoyo mpo bato bamona biso bafutaka droit, bafutaka ticket. Bato mosusu badinda na, na inter na piscine mpo na komona kaka Koffi Olomide azoyemba. Bayaka bango moko tonton, bayaka bango moko. Donc bosouffrir que profession moko ezalaka kombo nango choix. Biso bato bandi yango te. Bato baleki biso na bango nyonso toka bakale, ba papa Wendo, ba Tabulei, ba Rochero, ba pe bango pe baki ba chanteur. Il faut, il faut, il faut nous respecter. Tous na biso ka ba chanteur. Elingi koloba te soki ozaka journaliste otuna bato ba question que yo oza kolongono makambo no tuka eza kaka pepele pepele pembe pembe. Non. Pour éduquer la ma bino nde boza wana. Bino bino nde boza boye, bino nde boza boye. Lelo yo ba s'entraînaka na na biso ba ba chanteur na ba combattant. Bino ba journaliste ya Congo. Eloko ni mpenza bosalaka bo tomonaka ko journaliste journal opposant, journal opposition, journal mais massivement et collectivement. Il y a des choses oyo bokomona yango mabe bino tout na Congo ah mais boloba yango te. Bosepelaka etikela biso. Namona ba journaliste mosusu ti lelo on dirait azo akonfondaka président. Président basi ba changer mais mpo na ye président kaka ko azali liboso. Nana problème ya président te, bino bolinga so na lobi après ekomi makambo. Est-ce que wana eza bien? Président oyo aza lelo na poste. Bino bokasi soki alingi alala mona yango bien. Il y a de ces journalistes oyo soki ozotali activité na ye mpo na ye azomonaka président oyo azalaki liboso. Le mosusu mpe président na oyo alongwaki na ye, il en a marre parce alinga pema na ye. Qu'est-ce que vous éduquez nos bino bo éduquer yo éduquer l'enfant nani? Bino bo boza wana kaka Koffi, Wera, Fally, makambo na bino kaka yango wana. Sans biso mpe bino mpe boza pe te. Bodika mpe bana yango na nini? Nga na sina sala ba nzembo lokola ba olele ole ole olala ola ola les tati le père ole travailler à l'école na sina sala te. Oyoka ngo te? Nasala mpenza ba affaire d'état ya Congo. Mvua mapesa mongamba valeur. Yo so sala nini tonton? Akimi wapi na mbole te? Ah yo. Ah ben voilà. Donc donc boyaka mbangu mbangu te kaka o éduquer le nini bino bodikaka na nini. Et puis congolais mapa na ngai to mata to kita. Congolais yo ko éduquer o changer boula congolais comment? Congolais a mutu so boule na ye ali et ozalaka yango wana. Congolais tout ayi Congolais tout ayebi kaka aza prêtre. Est-ce que je peux continuer? Non, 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 quand j'aurai fini, oui. Ah, mais pas pendant que je parle. Congolais nyonso tout, eloko problème ya liboso ya Congo yango wana. Congolais ya humble ya laka te. Congolais ya modeste, sincèrement, azalaka te. Congolais tout amonaka kaka aza prêtre, ye nde. C'est ça le problème de notre pays. C'est-à-dire, on appelle que mutu mosusu aza bagagiste, mais azolula ketch ya star lokola ba Koffi, lokola ba Fally. Eza logique te. Nga na bana mona Michael Jackson azalaka te na bulu te ke eh ke Michael ke non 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 non. Mais Congo eza nde soko bato alobi odeba ngo ndenge. Otuna nga ba question otala na gauche. Totala moto arépondre lisusu. To continuer. Votre point de vue concernant les actualités politiques. Euh, je me rappelle bien sûr, il y a intervention à nous concernant machine, usage de la machine à voter, et puis récemment concernant enrichissement facile et dans la lignée politique. Les gens, pratiquement les politiciens ou analystes politiques se posent la question. L'actualité politique est arrivée. Sélectivité ou Mario Kofi Olivier pour choisir quelle actualité pour mettre Ça pousse, bien ça crée un flou jusqu'à ce que pour service tout nayo Kofi Olomide oza de quelle obédience politique. Si vous en avez pas, eloko nini epusaka yo baactualité ya rébellion nalobi boye baactualité politique eza rébellion mais yo ozwa euh, vous ociblaka actualité moko olobeli quand vous parlez de kanipasi te balobelaka yango epusaka baanalyste politique basi demande Koffi Olomide ozalaka osoutenaka parti nini ozalaka mpo nani ozalaka obédience politique mais soki oza nango te eloko nini epusaka yo otira toujours ozwi actualité olobeli parce que toyebi ke eza ebele depuis janvier ti sikoyo actualité politique eza ebele. C'est un peu ça la, la dernière question. Sikoyo question na yo ezali? Justement, j'ai dit, je précise, Koffi Olomide, à chaque fois otiaka bavie na yo, baopinion, bato balobelaka yango, bato balingi batuna Koffi Olomide, baactualité politique ezalaka ebele, sélectivité ndenge oponaka wana ezalaka dio ya nini? Est ce que parce que oza na obédience politique moko soutenaka nde motu epusaka olobelaka kaka wana? C'est un peu ça la question. Ezala biso te, motu moko ta koloba no na contre intérêt ya peuple. Bango tu bamonaka kaka basalelaka peuple. Nde oponaka baactualité ezalaka ebele, ndenge oponaka ponaka. Neti selo ezalaki machine à voter. Neti lelo gouvernement na ndako na nga te kenda koloba machine à voter. Journaliste natuna nga ombo ndenge nga nayaki awa, nayeba te batuna nga soki nayibitaka bana. Nalobi oyo journaliste otuni nga tondepandaka na bino. Donc ezalaka ke naye na émission, batuni nga, et puis comme d'un Congolais nalandaka meme makambo ezosala, makambo ezalaka important, et puis nalobi. Merci. Ok. Donc eza nga te, nga alobaki teke na kosala soki te nde omonaki déjà na internet na publie ke boyeboye. Donc ezalaki kaka que concert nayebisaki nasala mpo na le 10. Nayebi te soki oyebiki tobeta le 10. Nga problème na ngai yango wana, mpo bino boloba ke concert ya Kofi eza le 10 na Showbuzz. But na ngai ezalaki yango wana. Donc ben, mais ça me fait plaisir de vous rencontrer, moi oyo obengi minorité wana. Mais mpo na nga, bato ya presse so baza déjà 7 10 boye, eza ebele mpo na nga quoi, na conception na voilà. Merci. Boso tava mibale. Ezo répondaki na liboso. Poso eza mibale. Ya mibale ya nini? Ya mibale eza par rapport ya nord ya production na bino baartiste congolais na mboka na libanda. Lelo awa toza na pouvoir ya sika ekoti, soki lisusu production libanda esa nini? La production extérieure, baconcert banoleki esu na poto te, parce que régime ezalaki, basilikaki kobetela bango banzembo machin kosalaki campagne. Et lelo président actuel ndenge azali wana, soki bamoni su Koffi Olomide mpona nzembo ou soit campagne na ye, est ce que okondima yango facilement, yo personnellement? Ndenge oyebi ke na 2023 nazalaka chanteur? Alors donc tolobamaka lelo, tolobaka oyo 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 na répondre, c'est bon. Oyo lisolo oyo nalobi, nga natuni yo kaka ndeni oyebiki na 2023 nga Quadra Kora Mopao Mokonzi moto na Njakomba nakozalaka chanteur. Parce que ozoloba yango presque partout na ke na 2023 nakozala chanteur te. Natuni yo question, eloko nini elakisi oke nakozala 2023 kaka chanteur? Ah, c'est si Seigneur Jésus, makambo ya 2023 tolobaka na 2023. Soki yo okomi na 2023 quoi. Ah, nga nalobi kaka, nga nalobi ya yo, donc ye mpe okoloba ya ngai. Tosukisa na réaction oyo ya liboso ntango okutani na bacombattant to ozalaki, je sais pas. Tosolola kitoko, tomela, tosololi, tomonaki ba vidéo te, toyembi ensemble et tout ça. Est ce que naotuna, bayebisaka Koffi Olomide bacombattant ntango mosusu baza libanda to baza na place kokota, réaction oyo ya liboso ezalaki nini avant mpe omonana na bango? Na sens nini? Nayaki na esengo. Ah te, ah, yoyebi nga ndambo, oyebi nga ndambu, donc oyebi nga mpenza moke. Kobanga ezalaka nga te. Ah oui, Koffi te obimisa basingle nde toloba moko moko, mais na légende tomoni obimisa liboso Esclave nde tomoni Alidor, tomoni mpe susu Élégance, tomoni mwa bapipipi lelo liboso liboso. Ba YouTube ebima kala. Lomata, ozalaka na YouTube, lomata. Est ce que kala ozalaka na Instagram, lomata? Omoni mokili go ezokenda. Eloko etikali kaka na mokili lelo echange te, baliti ya carré carré, banzela nzela, mais makambo eza echange ebele. Ocomprendre lomata omoi ntango tabule bayemba na lwambo, babengaka yango featuring, babengaka yango featuring te, bayembaka ke bayemba nzemba nzinzi. Oyebi nzinzi? Obotama nao te? Ah, oyebi nzinzi? Ngungi, ngungi, ngungi pa. Oyebi ngungi eyemba ndeni? Nde bato to bafredola banzembo ba bachanteur wa lokuta ya lomata. Bref, bref, yebaka ngo ke mokili eza koévolue. Nga na yo toyebaka mo Instagram te, mo WhatsApp. Lomata, est ce que lero wana oyo aotindi biloko na WhatsApp? Donc ndenge makambo ozoloba oyo ezali temps ya lelo esengi boye, comprendre? Temps ya lelo esengi boye. Lelo omona nde tosola boye ese lomata liboso bavie elaka, bavie, bavie elaki ndenge lomata ozoignore makambo tu ndenge osala. Bon, merci, toleka moto mosusu. Merci. Artiste ya liboso bakutani na mokonzi ya mboka par rapport ya bino bamusicien, parce que mingi lelo bozolelaki, boza kose retrouver te par rapport ya gouvernement qui par bino te, par rapport ya mambo ebele, même affaire combattant. Lelo gouvernement pa awatya bino maboko, mais par rapport ya wana? Mais lomata, lomata, nga nayoka te ke Michael Jackson, gouvernement moto nga nayoka te ke Johnny Hallyday, ndenge azalaka Johnny Hallyday, gouvernement tosombelaki baboti na ye wana aza kolata. Nga natikala koyoka te ke Beyoncé, ke Rihanna, ke bagouvernement na bango. Lobata, makambo nini ozoloba na nga oyo? Nga nayebi te. Mutu faut asala effort na vie na ye. Même journaliste, soki olobi ozela kaka gouvernement, esimba te. Il faut moko se battre, bani banini, tout ça, okoma na niveau ya bafrank Stemai na bafrank ya bapopol na bagisele pina petra pena pitra trapepito. Bato mbongo moko baozame luka, bato mbongo moko baozame luka. Soki bato mbongo ebi, bato mbongo soki babengaka toi, tu es notre ami, nakomprendre bato yango te. Toi, tu es yo biso ya biso. Sikoyo bakoma owelela: non, nga alingi sikoyo oyimbela nga susu nzembo wana, mais otya sikoyo kaka na mai wana, mais nazoneta sikoyo na ndenge. Alors, ma question est celle-ci. Oui. Sur cette chanson de Singila, ouais, on sent que c'est du Koffi Olomide. Donc c'est bien. C'est très bien. Ce sont des paroles qui viennent de lui. Si vous pouvez. Na Congo yaka non, yeso oyembila mote moto ya Congo nzembo esimba. Omoni eloko mpenza sikoyo, so bangi batangala bobetelinga ata maboko mpenza mpona. Une chanson réussie et votre intervention réussie. Mais on sent que cette parole-là, jeune homme, votre ex, c'est ma femme. Ouais. Jeune homme, votre ex, ton ex, jeune homme, ton ex, c'est ma femme. Ouais. Dans la chanson, nulle part Singila avait dit que le nouveau mari de la fille, oui, était plus âgé que lui. Donc on sent que cette intervention, la nécessité. Ah. On comprend déjà, mais bon. Yo koti na kati, oyebi kozala Kofi eza. Ok, vas-y. Ah, donc c'est vous-même qui avez fait que l'ex soit plus âgé, enfin le mari de l'ex soit plus âgé. Est-ce qu'il y a un peu du vécu là-dedans, l'intervention na yo, ou de l'observation d'à côté, les permettait qu'il y ait une phrase wana que jeune homme, ton ex, c'est ma femme? Parce qu'il y a un monde de vraiment. Sikoyo phrase, non, kaka prêtre quoi. C'est-à-dire, omoni na makambo nyonso, elongo na retenir eza kaka ke eza nga moto na njakomba. C'est-à-dire, eza na likambo te nga na koloba eleka kaka boye. Mais omona bato mo bazwa mpe mwa baraison le biso mpe koluka nga na mwa makambo le biso mpo bazwa mwa actualité. Bon, naza wana mpe mpona kosunga bato, naza wana mpe mpona kosunga bato. Sikoyo phrase yango nalobi: jeune homme, ton ex, c'est ma femme. Nga na banda oyoka mingi na Kongo awa, mobali oyo azalaka na mwasi ne avant, mobali oyo azalaka na mwasi na ye avant, ntango mwasi na ye akomi le mosusu na popole popole, sikoyo azwaka momini, bakendaka basoirée, balati, alati robe, barobe yaka barouge wana, mafuta wana. Omona mobali akala. Yebi te petio na ngai nazwaka soki nini asalaka soki nini asalaka soki nde nini. Wana mibali oyo bakaka na bamomi na biso avant. Lelo moto ala momi na ye aza fier ya momi na ye. Alingi kozela te balobaki non momi na yo ke boye nakendaka na ye boye naza kolala nde na mabele ke boye ye moko abike momino wana afam na nga apesi mwasi na ye valeur eza mabe eza mabe te sikoyo jeune homme c'est-à-dire que eh. mokolo moto azolobela leki te te jeune homme elingi koloba nini jeune homme elingi koloba moni omoni eloko moko ebimaka mobulu awa oyi moto soko tobala moto bato babalaki samedi passé tobengaki nani jeune marie ezalaka mpo na age te kozala erreur wana kobunga wana te jeune homme eza façon moko respectueuse ya kobenga mutu c'est-à-dire mutu nyonso tu alingaka ba faire croire ye aza plus jeune qu'il n'est soki otali bien mutu moko te alingaka ba vieillir omoni nde ntango nabengi euh, mutu ya frank stemai nayebi ke 38 ans omoni akorige nga nga alingaka mpo oloba mwa ndambu omoni mbala moni azongisaki non na 38 ans te na na 37 ans aya raison na ye aya raison na ye aya raison na ye omoni donc eza na sens wana deuxièmement sikoyo tomata tokita bakamera bozwanga sikoyo mpenza bien tozonga sérieux frère yango balobi ton ex c'est ma femme c'est ma femme siko problème eza wapi nazo comprendre problème eza wapi c'est-à-dire ton ex c'est ma femme yo mwasi na yo ya palais aza na ex te ozwaki na berceau euh, me bino batantine batonton na bino baza na ba ex te abandaki na yo osambelaka te ti lelo donc nga na otuna mpenza kisi njola ndenge aza wana kisi njola aza na bamomi ebele mais bamomi na ye wana kisi njola kaka kisi njola bamomi na ye wana azwaka bango quand même na berceau te baza na ba ex na bango te sikoyo la différence ya lelo olie Mutu ya kala banda ko minimiser ko diminuer momi ya moninga ah momi na nga nasala ne boye nakenda olinga ndenge elaka ya akanisaka nini o oh, fille wana azalaka boye azalaka na ekole boye yo moko olobi ke non c'est otuteli ye to olobi ke c'est ma femme nga namona yango bien nga namona bosi yo sikoyo natuna mpenza peuple congolais so sikoyo nga nalobaki natelemela yango kutu so sikoyo ezalaki nalobaki mpenza ke Ton ex, c'est sa femme. Elingi eza ndenge. Ah. So lobi ma femme, ma femme. Problème eza. Mais mpo nini kobanga nga eza na Congo na niveau. Je sais pas. Soki nalobaki que ton ex, c'est sa femme. Wana koti makambo oyo etali nga te. Mais ntango nazoloba ma femme, etali ngai moko. bato batika kobanga nga soki ndenge naka na 4 kora kaka ocomprendre batika kobanga nga trop cestadire mboka mobimba donc ole baloba bafere ke eh, gouvernement ekota bato banda kolia nini kaka kofi ke kofi te bo eza mpe kaka mwa bien mais quand même président frank steman ozwi réponse na yo d'accord Une dernière question. Pour les concerts, concernant les concerts. Mais avant cela, on précisait, puisque le 10, la même date, le 10, tout au soir, générique, un autre single, il y a album euh, Légende, Ezobima. Bah, générique déjà, le 4. Mais voilà. Générique, Mais, Kofi Olomide, à quand la sortie mondiale et album en général, Légende Déjà, tozosala mosusu euh, lomata 23 juin te c'est-à-dire il faut mpenza baparamètre moko boye ezala réuni complètement et bien fixé album ebimi omoni album nango okoma nango légende album abongo bongo ya pete te eza mpenza bord oyo nalingi mpenza ke donc etika na mémoire ya bacongolais donc tozobunda nango na ndenge wana ndenge ezali wana donc après featuring oyo ya ya Charlotte Dipanda na Kofi nde tobanda kokanisa moko nini album complètement ekobima donc tozosala yango bien très bien mpo bato basepela vraiment quoi voilà. mais encore une fois les 10 oyo concert eza na showbase les mêmes 10 wana premier générique ya ya album kombo nango papa ngwasuma nde ekozala largue quoi. Surprise longtemps. Sobeta so na te. Nalongoli surprise du nouveau. Eloko ni asepela okuta. Sotuni bato eloko baosepela Kofi balinga. Donc na ndenge propre dimanche wana, puis naza na mwa deux trois invités moko vraiment surprise oyo nakotanga lelo te, nakotanga mpe siko te. Donc voilà, eza mpenza concert na invité bavacancier tout lokwa baye bango bayebiki so baye base retrouvaka. Merci beaucoup. C'est moi, monsieur Franck Stemay. C'est bon? Pardon? C'est bon, non? Oui, c'est bon. Merci vraiment Nathan Nabino, na sepeli makasi. To se retrouver le 10 bozanga, te bozanga te boya pour une fois quoi. Bino bolingaka ba kermesse, boya pe na moi concert normal. Merci. Merci. Ah, merci. Quoi. Donc il y a mon album qui va arriver. Dimanche, là, le 10, il y aura aussi le titre Papa Ngwasuma, le premier générique de l'album Légende qui sera sur les plateformes. Voilà. Qu'est-ce que le mélomane de Koffi Olomide peut attendre à ces dates de ces 10 ici à la salle des spectacles? Les mélomanes savent à quoi s'attendre quand Koffi est en concert. Je ne suis pas là pour vendre du vent. Voilà, ils savent. Et un dernier mot, quand la sortie officielle de la Légende? Très très bientôt. Je ne suis pas le seul à décider. Rendez-vous le 10. Merci. Merci. Boka photo reste peu. Nauti ferme ndenge nazali awa. Nous sommes arrivés à la fin. Vous avez compris ce que M. Koffi Olomide a lobi par rapport à la question na biso ou à Bengsa solennel lelo par rapport à concert na le 10 août oyo oyo eza bal de vacanciers avec Koffi Olomide. Merci à tout le monde qui branché le vrai de Glolangi. Merci à ma mère Nzemba tous Pepe Lambetolo. Désolé mon agence privée, respect à toi. Merci à Edo Mopatas, l'homme des quatre choses avec succès. Ma mère Nzemba tous Pepele Yambetolo. Merci avec Gauthier Mascotte, respect à toi. Merci aussi à Yaouli Moucheni. Merci à tout le monde qui branché. Je vous aime beaucoup. Ya Sylvie, même respect à toi. On se retrouve juste à, plus tard, on se retrouve prochainement, excusez-moi, prochainement, parce qu'on a fini pour aujourd'hui. On a fait rien que notre travail. Le savoir ne ment pas, comme on dit, maestro. On a Robin Daconte, moi, je vous aime beaucoup. Bisous. Bye bye. Tosepela ndamu ndamu. Oh, ozola deja bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, liwa ya podium jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye na sokolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment. Ah, solution déjà ezwama ti. Solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Solution na soir. Tomate na polio. Osisa bongo koka te, tono talo kutu. Na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass, Marandura.